C'est ça. Mawa. Salaire du péché, c'est la mort. On a Bible. Salaire à ma finga na, na YouTube, prison. Ye moko moto akotelaki lelo wapi ye? Azoyokana te abi bayebani. Ah. Mais ba ba eh, ba a ebimaki ya non financier ye. Mais le makambo ekomi ndongo atiki ye mosika mpe en plus eh, nauta olanda video ne ya suka na Instagram na ye alobi ke abandaki deja kopekisa ye Sarah komi osalele ba, eh, ba chantage. Karine soki akoti likambo réussite ezalaka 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 tout moko alobaki yango bino lakso nga na nani na suka makambo na na olela ocomprendre bande basekisaka to labisaki aza jalouse. Félicitations à toi la baronne Mami Karine Mokonzi. La champagne elena di. Mais la champagne Carmel Ouda Meli Ani a fêté Moukié. Salaire du péché, c'est la mort. Tika boyoko. Salaire à ma finga eza boloko po ateyama eza place ya éducation. Faut ateyama. Otie vie ya Diego wapi? Mama Diego totsona mopanzi. Te Diego mobali na ye. Otie vie ya Diego wapi? Na ndenge nini ate Diego aza artiste ayembaka na studio oyo évolue. Bana soki oyo ayesuki atie vie na bango wapi? Bana Afrika biso na bino awa na Congo Victoria TV chaîne ya YouTube ya kitoko epai wapi bokozwa Amiral Chamala na émission na ye Efo Perso ekolakisa moto na moto effort akosala mpo na culture ya mboka social mpe lisolo oyo moto na moto asalaka asalaka mpe abundanaka awa nde epai balobelaka mpe promotion ya baartiste ekosalema avec Amiral Chamala mobali ya kitoko ya propre otali bote ya mobali omeli mai okumisi Nzambe mwena mama soki olingi base awa te Amiral Chamala mosala na ye kitoko lokola mwana mayele oyo akendaka classe na mbongo ya minerval ya tata mpe mama lelo akosalalela yango honneur ya mboka mobimba eyokani ti na mira bavoisin oui bavoisin Amiral Chamala bamela mai mais na tonga. Les devoirs nous appellent, mesdames et messieurs, bonjour, bonsoir de partout, ça dépend de laquelle vous êtes en train de nous suivre en ce net moment. Bienvenue à votre chaîne Congo Victoria. Vous le savez, cette émission est là, socio-culturelle, qui est là pour vous donner toutes les actualités par rapport à votre circulation au Ketozo de Mérine. Vous le savez bien comment l'actualité dominait l'arrestation de notre concert Saratola, où il y a des gens de partout. D'autres personnes bazo déplorer arrestation et beaucoup de personnes au baby bien côté au baby même arrestation arbitraire. Dans cette émission, on va essayer de parler avec mon confrère au nom de Tonton Play Hervé Chinois. On va essayer de toucher uniquement par rapport à cette actualité. Tu dis bien que Saratola pour notre ces informations na bato bazo douter dans notre sœur Saratola est bel et bien arrêtée depuis le vendredi et aujourd'hui le matin 6h aza déjà na prison Makala. Mesdames et messieurs, les vraies informations au Saratola pour l'instant, aza na Makala, bien et bien na Makala au moko to na na Kinshasa na Selembao. Donc on va essayer d'effort de prendre juste quelques éléments pour te illustrer les bino. Bon mon comment notre concert aza arrêté na mabe au asalaki na ba chose ba dure ou alobaki quand les gens disent que la presse liberté d'expression hier moi j'avais parlé, faut savoir tant que la liberté d'expression ezali kozala na ba parole okoloba na ba dire okoloba oyo eza na partie internationale oyo eza na partie ya mosala, il y a de vie privée oyo toko toucher te. Quand tu parles de choses de vie privée, faut ozala na ba preuve. Tant on a ba preuve te, l'État otio maboko. On va rester branché sur Congo Victoria pour la suite de cette émission. Quant à moi, je dis merci à notre équipe qui travaille vraiment fort et au moulin. Merci à vous qui sont qui est derrière la caméra. Je vois encore Moïse, les profs Oasimbi machine na montage. Merci aussi à vous, notre chief boss, le vrai et le grand pétrolier Dallas, JB Koumalouté, monsieur très puissant, très humble. Merci à tous mes partenaires qui me soutiennent vraiment de partout. Là, je vois Evaris Abdallah qui me suit depuis IUSA, sans oublier partenaire officiel de cette émission, Rossard Massamba, qui me suit depuis Boston. Merci aussi à vous, mon vieux Odilo Mampouya, boutique exemple. Sur mon vieux, merci pour Nadi Colline Azwaki et ça l'a plaisir à toi pour clore Dorcas Kabenda. Bon retour à vous à Kinshasa, maman Chouchou Natatila, vraie femme d'affaires depuis Paris. Sur le fond, là, on va essayer de parler avec Tonton Play et Rachuna. Bonjour Tonton Play. Ouais, bonjour Amiral Chamala, bonjour la internaute, nous sommes basés dans la en ce net moment. Là, j'en profite sur couper, ça va mbote nanga bongo na Joe Cargo Freight Express, les transitaires. Joe. Les transitaires internationaux depuis la Chine. C'est mon sponsor officiel. Là, je vois directement, il y a José Mawini. Bah, bon retour à la Chine. Merci beaucoup à Jimmy Fab, c'est Beauty. Oh, la patronne à Jimmy Mabokota. Moi, ça, Pembe, moi, ça, sans tâche, sans doute, à l'écabango, tout na, na Pembe. Là, j'en profite aussi, on peut savoir, bon, na, na Mami Karine Mokonzi, la baronne. La baronne. Toujours Mami Mokonzi, la baronne. La baronne mondiale. Donc, félicitations, bah, soutien, on veut soutenir. Nana Ketchup. Pourquoi mi ko ba chinois ba fana? Na ko le rwanda, tant le ba le rwanda franchement na benga na Londres. Ah, comment fait-il les autres comment comprendre te ba ko ba comment bato. Tant le bi les autres comment bena chinois ba fana, ça dire à quoi chinois? Chinois ba fana c'est par rapport à moni toza ba panzisango. Tokolinga te bato moko boye ba komaka ko mankaka ba artiste musicien na biso pe na basi na bango. Na na minute oyo toa na ka ya Nana Ketchup ba fana yango mona komi chino ba fana. Soki ekomi na mampa Est-ce que yo ko pe to koma qu'un chinois mokonzi nde pe na ozala na Karine, mais quand moi créer moi polémique te de sens. Te ba welisa ba kombo, ba welisa ba kombo tout le monde ba Nicolas Mokonzi, ba Janvier Mokonzi. Fenek déjà comment ils adam Mokonzi. Ah, Fenek olongoli. Ye kombo ne zara déjà moi. Ba ba welisa ba kombo. Biso Ah ba Janvier na ba Nicolas ba welisa ba kombo. Biso ba na banda to ba ma welisa te. Mona ba Tikala ozwa te koma Mokonzi. Mona banda za ma welisa te. Ato solo na Karine. Ah. Kasi na zwa te parce que ba ma welisa ba welisa parce que bango ne ba welisa so nga bina nzo ekoma kwa na landi bango. Nga na ma welisa te. Comprends nga na mona ndala solo. Comprends mona banda za complexité. Eh donc ya ngono moni na zwi kombo ya bafana. So il peut ekomi ke ba manquer mère na biso si de jimampata na ozo koma chinois masaki. Oh manquer mère na biso alia. Oh mère na so alia na na kombo na mboka ne na bosa mais na koma chinois alia. Comprends so ekomi pe oh na lolot molisho mote magoga. Na koma pe chinois molisho. Comprends, na sens wana. Voilà, mesdames et messieurs, allez-y comprendre. C'est lui, Hervé Chinois, Tonton Play. C'est mon confrère, oh, moi j'aime beaucoup et je respecte beaucoup. On va essayer de parler avec lui par rapport à cette actualité. Tout ça, si j'ai manqué tout seul, mais si tu as bima, tu as si Tonton Play, j'espère que vous êtes au courant. Notre concert, Sarah Tola Oazaki a arrêté depuis le vendredi et aujourd'hui le matin, à côté bel et bien à Katsa Makala. Un mot par rapport à ça, et quoi tu peux dire, il y a des gens qui disent Sarah Tola, Bako Kangisa a été, Azaki Kosa, la liberté d'expression, ils ont en presse. Donc ils ont des questions, na sous question tout ça peut tout banana par rapport il y a arrestation Sarah Tola pour toi, au moins ils ont normal, na bateau bazo bakaza presse, azan a droit à la liberté d'expression. Salaire du péché c'est la mort. Tika boyoko. Salaire à ma finga eza boloko pour até ma eza place à éducation. Faut até ma. C'est parce que moni aza chroniqueur to beauté eza presse air aza presse to to beauté mais air to ça la ba analyse to to ça la ba analyse sur le plan artistique et non que to beauté que baba star aza na vie privée té mais faut ko ba pe faut zapper na ba limite na ba manière ni ko aborder na ba manière ni o ko quoi aborder mais biso air tozo bimisa ba ba makamu susu tozo ba toza ba preuve tandis que ba preuve wana ezate yango esike memir un d'abord de un ozo parvenir ko lobakeno Fally Ipupa abota na camarade Nana Ketchup ndeko trop grave ndeko na biso na din ba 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 ngoke je salé à passant aza une femme mariée so olu keleni na na foyer na ye obi ke ozana ba preuve ba rokanga ote poza na ba preuve na téléphone na yo ce que ba preuve on est on en était depuis le vendredi au moins ce que Nicolas iPhone 11 na $100 ndenge e ka iPhone papa ngana papa ngana play ngana la connexion ngana connexion na la connexion ngana connexion malam na la nzala ke na zanga ngana giga me ngana na chombo on comprend tala siko ba zio na eloko moi muke siko otie via Diego iPhone 11 ba otinde longo eh taka tinde lek na yo otie via Diego wapi mama Diego tout son mpanti ti Diego mobali na ye otie via Diego wapi na ndenge ni ate Diego za artiste ayemba kana studio évolue bana so oyo esko atie vi na bango wapi comprends les tant qu'on fonde au sala promotion ya ya ba opisi ya mobali na yo yo fandi pona ko insulter bato en tout cas nga na féliciter vraiment mapinga mboka na musala ba ba sala pini salami kitoko ba se musala ba kitoko lo nde tozo lité poto longola na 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 internet nde yango jure ben salité ba insanité surtout passe à la télé pour insulter les gens so qui peut que non moni ba mesure ba mesure comment ça que non au fini mutu ba preuve ezate ba kangi yo Bazwa mpe na bano basala basanta bu. Ah, surtout bango, franchement, bamotikala ni pene ya solo. Ata kutu moko pene bazobima, excusez-moi pour le terme, baocoucher en pleine émission mpona expliquer betala niveau noki mawa. Yango mpe namonaki na babonda na bakasavu. Mwana osara bilengi. Bango bakome ba 100 $. Ena bamoski la section na baa bato kokanga parce que bazobebisa éducation ya jeunesse ya lelo. Émission wana, biso toyebaki kala, tonotala wana ba RTNC na ba 0 heure, comprendre, na ba RTNC na ba 0 heure. Ba 1 heure, 2 heures. Ba 1 heure, 2 heures, bazoelakisa bamama comment kosala bolingo na mobali. Mpe mutu mpe avo présenter mission na, il faut ozala marié. Biso oza nini na expérience ya libala, ozosalela bato baémission wana mpona kolakisa bato koma moto akovivre na mobali. Yo mona obala te, am su mama aboti yo na insulte te, boexcuse ngai, am su mama aboti yo mpe na babala te. Soki yo mwana obala te, soki olakisa bato nini, koapprendre bato nini? Koapprendre bato nini, ocomprendre? Donc ma pinga mboka, en tout cas mon général Kasongo Silvano. Alandela likambo mpe. Alandela na ma likambo oyo, no banalité oyo ani elongwa longwa no na YouTube. Biso toza presse en ligne, topesaka information directe. Lelo Papa Wemba kokufa, lelo mardi Papa Wemba kufi na ba 2 heures. Biso kaka à partir ya 2 heures wana, étranger bazwa information na batv local. Mpo bazwa information, faut bazela Mami Elela dimanche, to bazela Toto weekend samedi, to bazela Isaac Mai Mai. Bango tu bakoma bato ba YouTube, mais bafingaka mpe biso, bafingaka mpe biso, baboyaka mpe biso. Bango tu balandaka ya biso, comprendre? Bave torespectaka bango, babaene na biso na boulot. Faut tolanda mpe mo, faut tolanda mpe baexemple na bango, mpo baba exemplaire, tolandaka bango. Sino tozongi na suko na mambo Sara Tola. Kasi tozaka na mambo ya Sara yango, tozaka wana. Eza parenthèse oyo na koti mpona kolakisa ke no média na biso na minutes oyo eza ya kokufa. Média en ligne eza ya kokufa. Donc Sara Tola a mérité prison. Prison. Na ndenge ya mabe te, amérité prison na bainjure wana, na bainjure wana, koparvenir koloba ke non, mwasi bato ya libala bota na Fally, na bapreuve, kofinga Nana Ketchup ndumba, kofinga Nana Ketchup lesbienne, kofinga Nana Ketchup salité. Soki Nana azali lesbienne, keye mpe aza lesbienne. C'est parce que adage mo baloba, ndoki ayebaka moninga ne ndoki. Faut comprendre, soki Nana azalaki lesbienne, soki Nana aza lesbienne, seke ye mpe aza lesbienne. Omoni Karine Mokonzi a champion, amakila bachampion. Ta vision mona mosika. Oui, Karine amakila bachampion. Koloba nini ya des gens oyo bakamwaki? Eza na sisa na okoma place oza. Karine soki akoti likambo, réussite ezalaka. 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 Mo mpe alobaki yango, bino lakso nga na nani na suka makambo nana olela. Ocomprendre? Bande basekisaka, tolebisaki aza jalouse. Félicitations à toi la baronne Mami Karine Mokonzi. La champagne elena di. Mais la champagne Carmel uta ameli ani afete mokie eh Nzambe bamituele afete u mokie. Karine, mais là vraiment champagne, vraiment tosepeli na malheur na ye te, mais tosepeli nde na correction oyo ya okezwa. Parce que topesaki mpe baconseil nde ayoka ete. Ve na biso Saint Marc Etabo asali. Ah, Marc Etabo. Ve na biso Saint Marc Etabo asali direct. Alandaki yango, afukami kutu. Afukami, asengi Sara. Atika makambo oyo. Donc tika kokota likambo. Ayoka te. Yo te, ayoki te. Ye moko moto akotelaki, lelo wapi ye? Nayebi te, azoyokana te, abi bayebani te. Mais ba ebimaki ya non financier ye, mais le makambo ekomi ndongo, atiki ye mosika. Mpe en plus nauta olanda video ne ya suka na Instagram na ye, alobi ke abandaki déjà kopekisa ye Sara komi osalele bachantage, ocomprendre? Osala boye, tosali boye, osala boye, tosali boye. C'est ça. Mawa. Salaire du péché, c'est la mort wana Bible. Salaire ya mafinga na YouTube, prison. Tu peux dire quoi ya bandeko mosusu, baconfrère, concert oyo basala baémission, bakotela Sara Tola, bafali amikitisi, ata eza ye te moto aporte plainte, mais eza structure na ye oyo ye mpe aza au courant, ayebi ke bakangi Sara Tola par rapport à tout ce qui s'est passé? Fali a rien à voir na makambo oyo, mpo tolandaki ye dimanche pa na biso nl na ti lokolo ya Shilungu. Bokaki makambo batunaki, bokaki oyo alobaki par rapport ya ye na Niki. Balingani na 2001, relation na bango non, relation na bango ebandi na 2000. Ti 2003 baye kosala divorce na 2011 officieuse, pardon, officieusement, ocomprendre? Bayesala ni divorce na 2011 na France. Abi soki boke na France, botuni parmi bato oyo badivorça na 2011, kombo Faustin eza na kati. Mwa noir moko boye, Faustin. Ye moko alobaki te, atangaki koma Faustin, atangaki koma Faustin. Ye moto alobi, nga na interpréter ka oyo interpréter to. Interpréter. Mwana nalobaka na ngai yango yaya. Omona miso, tala bengelaka na maso na bar oyo so bana champagne elanga ata deux bouteilles. Na caméra te, ça. Caméra te, caméra te. On fait pas la fête lorsque ça brille chez les voisins. JB Mpiana, Air Karine bakangaka ye na Ça, adage, non? JB moto aloba yango. Adage, non, papa? Linga te, adage wana, on ne fait pas la fête lorsque ça brille chez les voisins, mais wana adage, JB moto aloba. Mais moi, j'ai fait la fête lorsque ça brille chez Tola. Toza clair, yo yo mo bendo za pena bo, est-ce que yo benye ça opese conseil par rapport tant nyonso nzoi mona sa émission, papa? C'est sololaka na nga na ye te. Bosola te? Kosola na ndenge mabe te, ke no ya rando te. Tosololaka te, tomonana na mosika, toyebani, ayebi nga, nga nayebi ye. Na noko nga nakoya esika moko, yo ekutanga esika moko, tozela nga banombo te. Jamais wana nga kutoeleka te. Vele so Blaise Bula alobaki mwana Bandal, mwana mwasi lisusu. Complexe te, atoleki na yo, nga nakobanga yo te. Papa, nasanga émission ya lipapa, olati no ketch, me naobango na basket no te. Obanga te? Ate eza yango. Babangaka. Nga na obango te, po tous les biloko nanga makolo eza ya bakombo, nalataka baba te na makolo. Tonton Play, tochite na yo, tozongi soko to Niki. Tu peux dire quoi lorsque Niki jusque là amema no makambo na réseaux sociaux de 1 akotisa bana, bana bakoli, bacontrôle internet, bazomona comment fait-il makambo eleka entre papa na mama ya bango? Un mot par rapport à bato oyo to bana poto basoutenir Niki, baotraiter Fally ingrat, baotraiter Fally ya motema mabe, baotraiter Fally Niki asunga na ntango apasi, ntango azwi akomi ingrat. Merci beaucoup, Amiral Chamala. Eloko nakoba na ndeko na biso Niki Barcelone par rapport ya ndenge amemi makambo na réseaux sociaux, naloba yango une fois, l'autre fois awa, ke non, il a fallu a trouver Fally, il a fallu mboka barime, on est kaka d'Angola, prince d'Angola. Il a fallu trouver Fally na kuzu mpo basolola par rapport Fally aza papa bana na ye. Mais ere ya amemi yango déjà, ezalaki mpo aluka anuire artiste na biso, comprend, en tant que vie na biso. Karine palobaki. Vie na biso su ya Bandal na okota yango te. Nde nini na nanga fanatique afali te, na ndenge mabe te, bolimbisanga bawarrior, bolimbisanga, na nanga fanatique afali te, mais na amour ya bonne musique, nayokaka musique ya Fally, nayokaka musique ya mutu nyonso, mais na musicien nanga oyo nalingaka, pour ne pas citer son nom ici po esala faux, on comprend, mais na amour ya bonne musique, nayoka musique tu, nakotia na tiomo nanga, boyoka musique ya mutu nyonso, ezala baoyo nga asololaka na bango te, musique na bango. Bakisensu. Ezala oyo, ezala misala ya batioko wana, bakisenso wana, mpona banda misa, mpona banda misa tioko azalaka te. Omona na sele oyo te, omona Vinsone te, omona JB te, Blaise Bula. Naturel. Na banda misa tioko aka te. Donc bamisa tioko baka bakota, bakisenso, bangaba, banjili, isoloi boma, nayeki wamona ntango wamona njili, me bamisa tioko baatoko te kuna, emona vinso savane te, emona njili tiokolilo. Comprendre, Niki fallait pas aya na makambo na nini ti ayaki nango, ayaki sina, ezalaki adéstabiliser Fally Ipupa, mais or que Fally na mitu ya plafond, aigle aota na mosika. Bino bakoma aigle wana mpona mipesa koma aigle, atala bato na mosika. Vision. Kipaka kokolo. Aigle abika ya takinga akenda liboso, azonga nsima te. Takinga akenda liboso, azonga nsima te. Esali famille Niki mpasi. Esa mpasi te nini, mpo eloko eleki tinka mokili eza te, mpo r mosusu Niki ti bando vivre na vie na biso, aigle asatane teke Fally akokoma oyo akomi lelo. Bafana azalaki na confiance. Bafana azalaki na vision, aotala tala mo mo mpe tofanda boye wana, mwasi nga mpe na momi, tala momi oyo namona, momi ali, tokende na ye, tosala mambo ebele mosusu oyo nde tokobalana, mais oyo naani oyo. Alingi bamakambo boye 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 to nga na esimba te. Et donc soki toumela te, ndenge moko ye bamonaki Efali makambo, donc andimi te ke Efali asatanda te ke Efali akokóma oyo lelo Aigle oyo aza lelo. Mais bafana ere aye na ye, amoni ke no Aigle aza, donc azokende, asiami na ye soki asani lobi. Nalandi badirect moko so na chaîne moko, soki MK, soki NK, soki nini yango wana officiel. Ah, bamakambo yango yango oyo, mama oyo yango basaka tola bakende baprison, bamakambo yango. Amo mobali. Mwa mwasi so MK, MK, soki MK à part. N'importe quoi, lingala. Te, vieux te wana yo, bavie Jonas, Jonas Masolo, Jonas Masolo azalaki, ye azalaki église au milieu du village. Bato batiaki nde babuzoba, bato banda kobenga to bato banda soutenir ndeko na biso Barcelone, mama bana na biso, comprend, mama bana na biso, mpo banda nyonso émission nafingi ye te, naoloba nde bavérité. Biso finga te. Naloba nde bavérité, babi vérité blessaka mesungaka. Celui qui se sent piqué connaît l'affaire. Ye makambo wana seke epiqué, seke ayebi makambo, ocomprend. Wana mama bana biso, tokokende bongo te, parce que bapeti nyonso bakei na baza bakelia bazali, comprend. Wana bana na biso, biso batonton na bango ya Bandal, batonton na bango. Donc mare nde akende nango na ndenge afo comprendre na nini wana, bakomobimisa ntina bafoto ya bana nana mpona kocompare na catcheur moko bavimba vimba elongi, soki boxer moko avimba vimba elongi, soki boxer moko ezala na ye, asala clip na ve na so mbiye na Moïse Mbiye boye, nani, Yuri oyo mwana wana mobali aza mwana. Yani ane boxe makofi abetaki demon na. Yuri ape moto nde ebuja bango, balanda makambo ya Yuri. Yuri moto ebuja. Ne bablack na ye, bafanti na tie, abayene bawiski na ye, ne badirect. Na bango ye na bapeti na ye, barigokin na na lite ya kanda eya babesi na bango basalaka. Ocomprend, totika babilobaloba ya babiloba mosusu ere bona bapreuve te. Makambo yango yango ememi ndeko na biso makala, eteya mpe biso baoyo totikali. Avant osala analyse na makambo ya bato, il faut zona information wana, otraité, après odiffuser. Ere otraité, omonike oyo ekoleka ekose problème te, eleki oyo ekose problème, olongoli yango mbala moko. Otraité information te, ça fait mal, franchement. Tosala mosala na biso, église au milieu du village. Tozalaka na parti pris te, tozalaka na parti pris te, comprendre, tozala na parti pris te. Donc c'est un peu ça oyo na ngai bapona ndeko Niki na conseil apesa ye te. Mpona makambo azemi ya Niki, Niki assuré bato aza na zemi, elle a bien parlé. Fali basérie ya conseil ya New Arena, batanga to balai na Fali plan oyo eza sikoyo ekotaki basérie ya conseil ya New Arena. Na kati na mama zemi ya loisir ka ye mosusu totola na nini zemi te, loisir babisi na wana oluka enayesemi kala te. Boyoka su, bosabone na Niki Menga TV officiel, bozela. Sa chaîne. Bozela, bosabone a déjà bandi na bainstagram, kopublie na bainstagram, bomona mpe moko mosusu mpe nde tomona bandeko na biso mpe baeliane Befano mpe bakóma na bayoutube kaka Madebo nde namona te. Madebo nasala te. Madebo asala te na ya Chibo, oyo ya Chibo ye nde na asala te. Mais Chibola. Kasi ye na ya China toshite na yo. Votre mot de la fin, message lancé par rapport à cette situation pour clore. Message no kopesa na bandeko no tosala bon même boulot na bato jusque là bazomona mabe nde bakangisaka tola. Merci beaucoup. Nana condon message, mais nana conseil apesa bango te, mpo bango to bamikolo basukolaka na douche, bakangaka porte po bamona. Eloko eboma bato fort. Ba mikolo basukolaka na douche, bakangaka porte po bamona. Tamona ye te. Donc un conseil côté na conseil déjà balongola. Donc eloko message ya nanga lancé na bandeko na biso, baconfrère na baconsort na biso, tosala mosala na biso na ndenge elongo. Bani ere ozwa information, zwa yango, traité yango, otali oyo koolekisa na oyo koolekisa te, nde omona ozala vraiment na baproblème te. Donc baoyo bazosoutenir ndeko na biso Sara, Sara a mal fait. Sara nga na photo loba, franchement. Na problème ya Sara te, tomonanaka boye, tosololaka te, na numéro na ye te, na numéro na nga te, ocomprendre. Na problème te, nge bateke soki nazokondane Sara nde c'est que naza ennemi ya Sara, na ennemi ya Sara te. Ngole balingi bato baloba eloko ya vrai te, eloko ya logique te. Ngai nasepeli na nga kaka nde nga nasepeli na nga kaka nde na mosala oyo mapinga ya mboka basali. Mapinga ya mboka basali par rapport ya bainjure oyo ye azangelaki bapreuve pour insulter notre artiste, ozo insulter sa femme, ozo insulter. Ozo parvenir koloba bota na na ena mwana mwasi ya bato oyo oza na preuve te, oza na preuve te, mwasi ya libala. Boza na posa obomele libala na ye to nini? Donc en tout cas, bandeko na biso ya basi mpe ya mibali, tosala mosala na biso na ndenge elongo bani, totraitaka bainformation na biso, tosalaka baanalyse na biso sur le plan pardon, artistique ya bamusicien et non que sur le plan ya bavie privée na bango. Lobaki artiste azalaka na vie privée te, c'est bien, toboyi te, mais faut koyeba manière nini aborder, c'est ça le problème. Analyse yango kene oyo ekoswa ye mpe te. Omona Héritier Watanabe te, so basala Héritier Watanabe baanalyse keno, ah, retirade esimbi te, boye boye. C'est normal. C'est normal, nefingela ye mama na ye nde okoyeba comprendre. Ferre Gola, oh, par hasard esimbi te, c'est normal. Toucher kaka point faible nde omona bamisusu bakimaka na affaire ya Davina. Ah, comprendre. En tout cas, conseil vraiment, donc conseil était message oyo na ngai lancé mpona bango yango wana. Na profite mpe napesa baabonné Victoria, Congo Victoria, Congo Victoria mbote. Oyo nyonso aa na posa ofinga Hervé Chinois noir, kofinga ngai na commentaire te, mpo ayuma poso ofinga na commentaire apere obanga ngai ayuma toro a sans esprit. Benga ngai na plus 243 ya Willi Musheni, code mondial 90 38 97 158, plus 243 90 38 97 158, numéro na nga Hervé Chinois noir, tonton play, yango wana. Oyo nyonso aposa ofinga nga, abengi nga na numéro wana. Oyo nyonso mpe aposa koencourage nga, abengi nga na numéro wana. Oyo nyonso aposa kosoutenir nga, abengi nga na numéro wana. Na makambo nyonso oyo na lobi, oyo amoni ke eleze ye to edérange ye, afinga na ye nga, mpo nga asenga na nga pardon te. Voilà, mesdames et messieurs, nous sommes arrivés. Beaucoup m'a Ah, bah, dédicace. Papa. Ouais, pour ça, code dadi mabaya ya te. Symphorien Nzanza Badi V001 na kati ya États-Unis. Symphorien Nzanza, mwa mbala l'équipe Banque centrale du Congo na valeur na équivalence à 100 $. Symphorien Nzanza, prêtre des prêtres. Donc depuis les États-Unis, là je vois aussi mon vieux Armand Loumontou de Switzerland, il y a Dadi Mabaya depuis la Chine. Merci à DJ Dadi Forme, le meilleur de tous les DJ dans la Suisse. Babi DJ moi solo la bien, kolekana mtasala solo la bien. Azo vivre kitoko kolekana vivre free play kolekana PlayStation. Yeso boyo foko mara boyi. Merci beaucoup à Nessinga di Mama Nes, Deps debout Nes depuis l'Allemagne, Bamoto Neskozali, Chicha Mabwana, Prince Abandal, Papa Yojimbula Bilama na Paris, il passe à Percy Mabwana, Papa Discoir. Merci à Fiston Sol Mawin, l'étoile d'Asie. Merci à Olivier Diabanza Motema Stéphanie depuis les États-Unis. Merci beaucoup à Karine Mokonzi, la baronne, Babi Oya Keya Kei. Oyo atikali atikali biso awa, c'est bon, on comprend. Oyo bakei na bango, bao biso totikali totikali, c'est bon, c'est le na c'est le là. Merci à toi Karine Mokonzi, la baronne Makila ba champion. Ye so akoti likambo, victoire ezalaka kaka, réussite ezalaka kaka. Victoire epesami koto koto. Victoire epesami koto fe na biso aigle. Donc boloba na bino, Karine adiembela Fally, adiembela ye te, on s'en fout. Merci beaucoup à Ornella Loaza Babi PHL, donc petite sœur moi pembe ya nzoto mikie, yeah? Eh, donc ye Merci beaucoup. Ye ye moko te mse na nani na na Gloire Olangi. Voilà, mesdames et messieurs, nous sommes arrivés pratiquement à la fin de cette émission-là. C'était Tonton Play, Hervé Chinois. C'était à travers lui. On a essayé de parler par rapport à tous ces points des actualités. Si vous avez aimé cette émission, on dit merci à notre équipe qui travaille vraiment au four et au moulin. Merci à vous, Guy qui est derrière la caméra. Je vois là Moïse Simbi, machine à montage. Merci à tous mes partenaires qui me soutiennent de partout. Là, je vois Evaras Abdallah qui me suit depuis ISA, sans oublier Ronsar Massamba, partenaire officiel de cette émission. Merci à vous, mon vieux Odilon Mampouya, boutique exemple. Souvent, moi, je suis Tati, la vraie, vraie femme d'affaires depuis Paris pour clore Dorcas Kaben d'abord retour à Kinshasa, Magali Wata, Instant Paris, on est vraiment ensemble bientôt de retour à Kinshasa. Merci à vous, mon ami prouvé Yannick Kane, industriel, Kenouas, garçon de la ville, Motema Maraville, Zulia. Restez connectés sur Congo Victoria pour la suite de votre émission. Abonnez-vous massivement sur Congo Victoria. On se retrouve à la prochaine numéro pour Donne Futi. Merci. Bana Afrika, biso na bino awa na Congo Victoria TV. Chaîne ya YouTube kitoko epai wapi bokozwa Amiral Chamala na émission na ye Info Perso ekolakisa moto na moto effort akosala mpo na culture ya mboka social mpe lisolo oyo moto na moto asalaka asalaka mpe abundanaka awa nde epai balobelaka mpe promotion ya baartiste ekosalema avec Amiral Chamala, mobali ya kitoko ya propre. Otali bote ya mobali, omeli mai, okumisi Nzambe. Mwana mama, soki olingi base awa te, Amiral Chamala mosala na ye kitoko lokola mwana mayele oyo akendaka classe na mbongo ya minerval ya tata mpe mama. Lelo akosala yango honneur ya mboka mobimba. Eyokani ye ti na mira bavoisin. Oui, bavoisin Amiral Chamala bamela mai me na tonga.